Bonjour, bonsoir. Balandi ya chaîne Abisso FM Prod. Pour la émission Abisso, point de vue pour les familles congolaises en Europe. Vraiment, to pesi bino mbote bisika nyonso bozwami. Lelo toyambeli bino invité na biso ngana ko présenter yete mais ye moko ako se présenter boko yoka ye makanisi ni nazalango comme ça pona ko édifier bandeko na biso ba congolais. Bonjour papa. Bonjour maître Malé. Na ko yeba kombo na yo. Nga kombo na ngai eza Gibson Balut. Bon na Congo kwa na tayi ko beta bale ba masami ba benga nga ka to ba benga nga Balut donc kombo ya mboka Gibson de o to benga ka kombo ya o ba panga ba pesa. Merci beaucoup papa na ngai pour la présentation. Tozali a papa pour na kobongisa mboka na biso communauté na biso ndenge tovandi awa. Émission oyo liboso totiaki prise de vie. Mais tout le monde prise de vie, to kenda nde tumwa musika prise de vie pour les familles compenoises. Mais wana esenga ki la kati ya ba famille. Mais tout le monde que émission oyo il faut to largir ngo. Yango totiaki point de vue ya mutu na mutu. Lelo papa, merci na ndenge uyambi ngai. Vraiment lelo tokutani kati na osika na makasi na biso te. Kasi na makasi nzambe. Amen. Soki nzambe apesi biso pema yona nga lelo tomonana ezali gloire. Amen. Vraiment papa na sepeli mingi na ndenge na ziyo poto kabula mwa likanisi o nga naza nango. Émission oyo tosali yango pona tozomona makambo ebele ezoleka na communauté na biso. Parce que so totali bandeko na biso mususu ndeti ba marocain, ndeti ba sénégalais, ba nigérien, ba malien, ba za ndenge mususu par rapport na communauté na biso. Alors, nayebi te papa. Yo likanisi nini okoza nango poto tombola communauté na biso oyo mboka oyo tovandi Compiègne. Bon, nalandi yo ndenge olobi ke ba malien, ba sénégalais, baza un peu différent de na biso ba congolais. Oui. Bon, na kolovelo moko baza différente parce que biso to kota kapa na bango te, poto ye ba comportement na bango. Na kati na bango pe batamabe bazali, batamalamu pe bazali. Mais moi biso to ye bango ezate. Et on to monaka bango baza bien. Biso toza mabe mais bango pe baza na division na kati na bango même nde toza na kati ya famille na kati ya famille toza kana bata malamu toza pe na bata mabe omona mutu mususu bobotami na famille moko ataka bino désordre na kati ya famille même pe nde toza na kati ya ba communauté na biso so kena okoti na kati ya ba malien okoya koyeba ke bazalaka pe na ba problème na bango moko boye na ndenge na bango mais soki bakutani omona bazalaka ndeti mwa esengo moko boye mais biso pe tozalaki nango namona Gilles asala pe mwa eloko moko tobandaki kokutana tozobeta tozomela tozoyebana oyo aye Compiègne sika oyo akoti sika oyo awuti oyakala te o mobala intel o mwasi intel omoni eloko wana Gilles asalaki yango makaro pe Crispin asalaki yango mais namona ekufaka mbala moko esalama lisusu te. Donc soki okepa na bango tuni bango mpona nini ekufa bakoki kopesa omwa eloko modo ezaka eloko moko esangisaka biso même soki na Paris omonake eloko wana ezangaka te mpona kosangisa bakongolais po omoni ta nyonso tosalaka ezalaka mosala so bimi na ntongo kozonga na mingi eza pokwa po kutana na bato mosusu ezalaka un peu pasi loba ndeti bato bamelaka omona ata so akovanda na ndako te fa beta mwa tu akende omela mwa boki na ye moko akoki kokuta mpe moninga moko kuna basololi
mais ndeti bato bamelaka te ndeti biso tomelaka te so bimi na ntongo oyo kozonga ta mosusu 18h 19h donc ekomeli yo mpasi mpo bima donc par semaine boye ta so komonana ka dimanche ta so okutani na baninga na église to esili ta so mpo okutani na bato mpe te omoni na poto nde tozali na kati na communauté na biso toza mpe na bato ya malamu toza mpe na bato ya mabe donc yebaki toza na bato ya malamu toza mpe na bato ya mabe toza na bato mpe bayaka mpe na division tokoki kozala nga nao malamu mais troisième personne mpe akoki koya soki toza ne mpe mayele te akoki kokabola biso ntango so akoki kozwa ngai ayepa na ngai akomisi nga pire ye mais ngai nazalaki pire yo tobandeki kosolola tozokende na bandako ngai na ye na ndako na yo yo ye na ndako na ngai ntango toyoki kobakisama troisième personne na kati so toza mayele te na kati ya troisième personne wana toyebi comportement na ye te tokabwani ngai na yo ntango so akomisi nga pire so azwi mpa na yo amemi mpa na nga nga sikoyo mpona tuna yo eloko ebombaka biso bakongolais ezalaka ngo wana taso mpona tuna moto nayebi comportement ne tovandi mwa mingi mpona tuna ye natuni te na bombi yango kobombana na bombi ebandi kopesa nga kanda tanso mpe nabombaka te nake kobetela troisième personne o wana kuna okende oyoka ntango akoya oyebisa eseni ebendi guerre yo omonaka tanso bato bazalaki mpe bakabwani tanso omona na biso bakongolais tosanganaka mo ekomokoma deux groupes parce que ekomi deux groupes wana tanso oyo alobaki oyo azongisaki oyo kuna asalaki boye oyo kuna bakangamaki bamoni mutu na bango wana kuna bia bakomokangama na mutu wana oyo mpe kote oyo mpe amoni okuna bia bakomokangama na mutu wana omoni mais soki ntango susu moninga oyo yebiso likambo nayoki ntango susu maître alobeli nga boye maître nde nini lisolo nayoki boyeboye te naloba ebongo te nalobaki ono na sansi boyeboye mbala moko nalekisi yango donc toyebi ke mutu toza na ye deja aza mabe donc soki ayoki kuna aye mbala moko koyebisa boye mama toyebi comportement na ye na mbala nsima ntango oyo oyebisa te moto koyaka oloba boye te eza bien te biso tu toya bandeko soki alobaki ona ndenge mabe problème eza te eleki c'est ça le problème donc soki tokoki mokangama toyebaka ke toya mpe na bato mabe na kati toya mpe na bato malamu na kati donc so moto ayeli yo likambo fo yeba ndenge nini okoki kopese yango ndenge nini okoki komema yango mpo obebana na mutu na yo te bozalaki na ebandaka c'est ça yango wana le problème mais na communauté ya bacongolais na bamalien biso nyonso tu baafricain toa na caractère moko toa na comportement moko bolongolaka te oyo bamalien baza bien basénégalais baza bien te bango nde bazalaka mwana eloko moko boye basanganaka omomona ata babetana bao bale te baa bavétéran mais basangani bake babeti mwa bale na bao na clos basololi ezalaka un peu bien omoni mpo tosalaka trop obimi ntongo banda lundi tan susu ti vendredi obimi mpe libanda te talaka poto nde ezala obimi mpe libanda te ovandoka na ndako mais na bete wana tan susu bokomokutana oyo babetana bao bale te bavandi na bao libanda bozosolola oyo babeta bale bazobeta bale bosisi bobeti na mino masolo bozongi ndako ebanda kosala mwa bien mpona tokangamaka mpe toyebanaka oyo aza boye tasu tokokutana na te tokoke masa boni famille tosololi kaka wana mais so tozokangama te yeba compiene efungwami bato ya sika bayebele ndeti nga boye nabima te omona tasu mutu mosusu mpe nayebi ye te mais tasu ye ayebi nga siko moye napesi mbote mpe eza te mutu wana tasu omona mutu oyo boye aza tasu lolendo mutu oyo tasu aza boye donc yango wana omoni mais ntango tozokutana na baplace moko ntango susu yo oyebani na moto wana ngai nayebi ye te ntango na ye napesi yo mbote napesi ye mbote mbamo tosali connaissance ntango susu tokokutana kote mosusu tokopesana mpe lisusu mbote mbamo tokomi famille donc famille awa na poto fu tosanganaka bongo na eloko moko boye ekoki komema biso tosangani toyebani eloko moko ekoki komema biso tosangani toyebani awa tosangana mingi kaka omona tosangani na église oyo tasu ya diza tasu ya Didier Ngumi
tension ya pasteur Venance, tension ya pasteur Intel, tension ya donc quand bato o baza na église wana bayeba na église wana bato o baza na église wana bayeba na église wana siko bato bayaka ba église wana te toyeba bondeni ndeni tosala famille na bango donc tosala famille na place moko tokoki kokutana biso nyonso bakongolais esala biso bien ndete eloko jile abande kosala kosangana mwa bainvitation non mwa eloko moko eza boye atetete mwana baboîte de lettres ntango otangi otali boye dimanche mwene te boye place akokende eza te mwa tour ntango yana nakuti nasololi na ye nakuti nasololi ata na omelalanga te mwa ji moko mais nakutani na famille esali mwa bien c'est ça eloko tokoki koluka toforce mpo ezongisa biso na bolingo ya kopesa na mbote ya kosolola eza eloko wana nde toesangisa biso. Merci beaucoup. Merci beaucoup papa na ngai tango mosusu na kati oyo nake mwa vite. Merci papa. Omoni ke natunaki question moko mais oyebisi nga makambo ebele nazwi mpe ebele sikoyo na oyo lobi na nga na question oyo nga natunaki yo soki nalobi basénégalais nyonso ntango akoya bazalaka na mokonzi na bango moko boye ntango mutu aye mutu asika akotuna bango boyebi ndenge tosala oza comprendre eloko nalobelaki question wana boyebi ndenge tosala mutu oyo aye mpa na biso boyebi ndenge tosala comprendre naleki wana réponse yango wana mwa moke après olobi likambo yeba église po en tout cas nayoki ebele déjà voilà merci déjà po fungoli ngai likambo yeba église nayebi te likambo oyo nazwaki eyano oyo epa mama nanga moko tosokolaki na ye moko mama nasira ayebi ndenge olobi wana papa eza pena réel parce que ndeti ngai nasambelaka na crée mais okomona soit ndeko moko awuti crée ayekutala nga mais jamais namona ndeti bandeko oyo baza ndeti na église oyo lobi wana aya kutala nga alongola makolo na ye aya kutala nga papa eza pasi eza vraiment pasi mais tokende tozonga papa na ngai problème na ngai eza pena mpona makambo wana pena ya communauté biso tosalaka association moko awa président azalaki papa José Mongo association wana na comprendre ndenge olobi keno papa Gilles papa Crispin basalaka babiloko wana ekufaka ndenge wana mais nayebi te papa donc eza likambo ndenge namonaka eza likambo ya fondement ndenge tobotaka bana boye po toyeba ndenge ya kudike bana na bana ndenge tobota tokabulaka te mais soko banokabulaka no ngai kingandi bo ngai kingandi bo non zwa biso nyonso esika moko donc fondation donc soki ndeti kingandi na kingandi bazoyokana namoni ekozala soudé mais biso tomona kaka association moko kaka papa ekenda kaka wa alors nayebi te papa selon yo po olobi makambo ya kosangana est-ce que likanisi nini ekozala nango mpona likambo wana ya kosangana po totangi trois makambo awa trois association ekendaka ndenge wana yo tangi mibale nga natangi moko elikanisi oyo ebimaka na foyer ntango ndeko moko akufaka na foyer ya Brazzaville moko boye nga na yo tozala te nayebi te soki yozala me nga nazala te mais naye komona papa likambo moko boye etushaki ngai ntango tozwaki matanga ya papa Tezo fo totangaka kombo papa Tezo ntango akufi tomoni mpenza bato baye ebele mais ntango azobela bato ya kokende kotala ye kuna bazalaki moke papa selon yo est-ce que likanisi nini tokozala yango nde mutu azobela na tozela mutu akufa toya ebele est-ce que selon yo likanisi nini okozala yango mpona kobakisa esika wana epuis toye na matanga ndeko na nga oyo tozalaka nde na compiene awa tozosola te tozosola na mutu awuti na Paris na mutu awuti Creil ondire bolingo ezalaka te soki ndenge nino nayebi te papa yo likanisi nini okopesa ou bien eloko nini okonstataka na place wana
Bon, nayoki yo olobi makambo mwa mibale ndenge yo lobaki na ponso nga na pozaki yo okendaki mwa musika nga mpe nazwaki oyo ya ngai yango moni nazongiselo na mwa banini wana bo siko awa oyo tolobi ngani muna lobi siko nayebi te yo likanisi maintenant banda oza déjà des questions otoninga na kati ya maloba no eza ya association na problème ndenge mutu abandaki kobela bato bazoya te na ndenge mutu akufi bato bayebe na troisième eza nde nini awa tozosolola te mais mutu awiti tasu Paris aye menga nazosolola tasu naye tozosolola na ote ya liboso eza association na répondre na bassociation association na biso bacongolais toyebaka eloko nini toyo osala te le deuxième premièrement ezalaka mutu ta nsusu azwi ide wana il faut alakisa bato mpona nini asali association wana nasala association na biti nini omoni eza te ke toyekaka tosangana topesaka mbongo te fo lakisa bato ke nasali association yo mpo likambo boye so ye na communauté na biso tokoyeba ndenge nini tokoki komema ngo mpe tokoki kolukele avocat mpo adéfendre ye pe biso bato toya na association oyebi lelo biso bacongolais age ezokende mais sagesse eza moke omoni age ezopusana mais bato bazozongo ko aza na 20 ans parce que mwana akomi moto jeune to papa po sokomi déjà ba 50 to 40 et quelques ozokoma déjà ba papa po toza déjà ba papa déjà te papa déjà toza déjà ba papa papa responsable déjà papa akomaka na sagesse po sagesse oyo oza nango yango okoyeba ndeni komema bana o na kati ya ndako c'est ça siko biso bato oyo toza na poto tozokende association tozokende na sagesse te mais tozokende nde na association ntanso kolakisa le problème c'est que eza yango wana nake na association wana te po napesa pe ide na ngai napesa pe makanisi na ngai po association wana etombwama mais nake na association so nakomi na association nayoka oyo ni baoloba na association nalakisa pe oyo ngai nazali omoni soki eloko ezoboma na kati na biso ngai na yo olakisa oyo ngai nazali yo mpo yo kolakisa oyo yo ozali ngai na ye mpo nalakisa président oyo fondateur to président association alinga nga yo mpo ye président to fondateur association alinga yo siko soki namoni président wana azolinga yo mingi nga mpa na nga nabenda na association nalobi eza mabe me na ide nango mpe yebanaki mpe te association ntango akobendana akoluka mpe abimisa ngo na kashe mosusu ntango abimisa ngo na kashe mosusu moko wana paki oyo wana paki donc association bacongolais ekufa nde bongo soki tokomi na kati ya baassociation tokomopesa baide nazwa koya te komilakisa ngai nazwa koya mpe te mpo président ya association alinga ngai to nawelela poste moko siko surtout biso bacongolais toya makasi na baposte tanso ngai na ye association mpo nazala secrétaire so bato bakobenga nga seki wana namoni yango bien wana seki na biso association namoni yango bien mais mpo nazala ata membre simple boye mpa na nga esimba te mpa na biso bacongolais eza bon donc na ye eloko mpo nazwa poste mais eza nango rien yango moni baassociation na biso ewumelaka te mpe ekendaka kaka bongo na koswana oyoka tanso na association nomona boka koswana mpe bendani yana bokabwana tanso na eloko kaka moke yango moni ewumelaki ya deuxième eza le problème ya ata susu tezo ndenge akufaki omoni nde toza boye maître moto so azobela ta susu ngata susu nazobela na omoni ta susu naboyi mwasi na ngai yebisa bato ayebisaka kelke bato omoni donc place wana topesaka bato mosusu foti te ayebisa ta susu kelke mwa bato kaka omoni misusu babombaka misusu ta susu abimisi misusu mpe babombaka baza mpe mwana raison na bango po soki abimisi epanzani monde mobimba
so abeteka oyebite abete biso comportement na biso bakongolais yango wana ta so abetelinga ngape fale na bomba to na tia na losambo nake obeta kuna na sansi mosusu ya mabe omona o wana pe amemi o na sansi ya mabe o wana pe amemi o na sikoyo ntango koyela kolo maladi esali epasi soki nabombaki na yo omoni makambo ebele bakongolais bakoma kobomba mpe kokende otala bato tanso na hôpital babiloko wana ezalaka moko eza don moto mosusu ezalaka modon na ye so ayoki moto aobela fo akende ndeti mwasi na nga ata lembi ye so ayoki moto aobela akende otali na hôpital nga tanso nazaka courage wana te mais ye akote ata wuti mosala lembi aozwa makolo na ye bokende asimi nzela akende donc place wana nga namonaki aza na don wana ya okende mais nga nalongoli te nazalaka na courage te loba tanso yo mpe tozoki nazokende ple bon tokende mais nga moko boye courage ma na telemi na nda wana na okosa te ke na telemi boye na sikoyo naoki etala motu na hôpital boye pasi nazala nango ma pasi kilo wana ma na bombi te mais mwasi na nga akolamuka na ide wana sukoli mpe atie akei akotala motu nde abanda obima wa bokende otala tezo akei ngai ne tozali na Paris abi akende otala tezo nga ba problème te kwa kamie za nango muke yo kende nga na jo na ndako donc ye aza na eloko wana siko nga naza nango te omoka nde toza na ndako wana ba nga azalaka dire na bana mais ye akaresaka bana omoni donc mutu na mutu azalaka na don wana surtout ba maman donc pesa moi bato foti te côté wana pe deuxième eza bato mosusu mosala mosusu akobanda mosala ndeti nga boye taso na banda mosala camion mosala ezwaka taso 7 heures wana kozonga na nga ndako 19 heures siko osala na logistique te mais osala na bâtiment donc oye vraiment lembi siko ntango omoni nga te na hôpital donc opesa nga faute mais ntango susu eza mosala toya na poto ezalaka mosala mosusu omona taso alembi mosusu eza mwa pasi bopesaka bato faute te donc bosepelaka kaka na ndambo bakei bosepeli bolobi non ça va ndeti papa le ando osala soki bokei atindeli bato message non sikoyo moi ça va sikoyo moi boye c'est ça eza te ke biso tout combien tokoki kotonda na hôpital te so moi 10 personnes bamonanaka bakendaka ça va so moi 20 personnes bamonanaka ça va deuxième question na répondre yo omoni na kati na biso tanso omoni bato mibale babebani akolobisa aosolola na wana moto ezalaka eloko wana eza mingi pa bana mibali na poto bana mibali bakoma kwa bana basi bakoma kwa bana mibali na poto na kala bana basi bazalaki akokangela na kini nde tozali mwana mwasi akangi moninga na ye nemi kanda bakombi nemi mpe baolobana te mais awa bana basi bakoma tant susu balobani te aloka eloko mo badiskute lobi nango basololi na bango mais biso bana mibali tokoma okoya bana basi na songisongi na enemi na kati donc so mwana mobali akangeli oyo enemi oyoka jo wana kutu fo jo wana nalobisaka ye te yo wana mais yo oza mwana mobali oloba makambo ebele mpo na nini omoni problème tozala omona soki ndeti na baproblème ya bamatanga bongo ya yo kolakisaki yo na ye bosolola te aoki esololisa moto mosusu deuxième ka na question wana eza likambo so bato baosolola te eza likambo akowelela nga danse na komite na biso yango wana biso bakongole nga naleki ye nga nasali boye siko ntango bato mibale bazowelelaki danse yeba baobebana so landi bango baweleli na bawelo te baweleli kaki danse baweleli na bango elo te mpo bawelela nini oyo aza na mwasi na ye na bana oyo mpe aza na mwasi na ye na bana oyo asalaka soki na logistique kuna oyo koto asalaka na bâtiment oyo koto asalaka koto
taso bakokutana tanso so bamelaka mwa boki na bango bakutana na place moko bamelaka mwa boki na bango siko baweleli nini tanso mwa petit confiance mwa azalaki anakumisa oyo oyo koto mpe oko aza mwa danger aomona oko andeti baotia ebi donc yango moni biso bamibali na kati ya mikili tobendanaka bon tanso ye alata fo nga alata bien ye alata boye ye alata boye donc kolata moto eza bwa moto kolata moto ya moto nde ye mo azokalkile couleur ne na nzoto omona yango mona ntango oyo kuna oyokaki ye kuta finge ngaki nga alata fo alebendani koswana yango monaka bana mibali baoyokana te ngai mituna me bana mibali yango bayokani te baweleli nini mpo ye aza mwasi ye aza mwasi so bakowelela bakowelela tanso mwasi me bakozwa so mwasi mosusu te mpo ye aza mwasi na ndako oyo kuna mpe aza mwasi na ndako siko baweleli nini bawelelaki danse tanso ngai komona mete poezo tanso mosusu wana poezo andeni omona biloko mwa comportement na pa bakongolais pana biso bakongolais to wana donc nakolekisa te tanso mete babengi mete poezo nalekisi na ngai namona normal mais oyo mosusu amonaki danger aomona o faux comment obenge prise eza nango komboka donc baquestion 3 questions naona korépondre ona basanse wana na baide na ndenge nakanisi merci beaucoup papa namoni vraiment nazobiyano na ngai moye tokota pena na mozino eza te mpo eza kamwa pasi na wana utoloba awo bimisi likambo ya papa Alain nayebi ke ntango makambo elekaki papa Alain na papa Double epuis likambo nyonso kaka ndenge kweyaka babiloko wana bapesaka message mbala moko eleki tomonaki likambo ya papa te ezwanga mwa lokotro ekotaki plus de 3000 et quelque. En tout cas eloko wana epesaki mpenza bien bolingo nde yango wana mais bolingo ezaka teke tokundaka bibembe non mais bolingo ezali toyokanaka biso na biso mpo totombola communauté na biso papa na likambo oyo likambo papa le na papa Double basalaka est-ce que yo likanisi nini oza nango mpo bakisa likolo bango basalaka wana po bango mpena batelemaka mpenza te likanisi wana ma po muta bandaki yango papa le après Double ayokokota en tout cas nde basangana bango mibale bayokana basala équipe ya bien nde bango mibale basangana ma epesa bien mpe bamikitisa yango omoni ekendaka bien soki bazalaki ya komimatisa mbe omona likambo wana ekufa so mpe bazalaki bato ya kanda mbe likambo wana ekufa so mpe bazalaki bato ya kolobaloba mbe likambo wana ekufa mpo na likambo wana ezalaka misu bapesa misu mpe bapesa te mpo likambo wana ekweyaka briske omona tanso oyebi kaka na poto nde toza omona tanso salaire eselekaki okoti mpe badécouvert mpe kangami omona tanso likambo wana ekwei oza mpe lelo aopesa te omona mais oyoka te bango aloba tanso moto entele apesa ye moto entele apesa ye te rien donc oyo bapesaki bapesi mpe ntango bozwa bamessage baotindela bino to merci na ndenge bocontribue merci en tout cas donc place wana vraiment nasepelaka na bango mibale bakendaka bien mpe babomba secret na bango baza à l'aise mpo soki ezalaki ka bato ya kolobaloba mbe na compienne bato basi bayebaki famille intel bapesaka kutu te soki makambo ekwei famille intel basalaka boye kutu te famille intel kutu bayaka te famille intel kutu basalaka boye te mais bango mibale en tout cas bamemama bongo bazala bongo babakisaka ata troisième te bazala na bongo mpo na nga bazalaka bango mibale bakende kaka bongo soki omoni papa le mpo ezalaka ntango likambo ekweyaka soto banyi bapesa oka papa le ayebisi so aza te ayebisi na bopesa na Double donc bango mibale esimba de lo na oyebisa bango kaka bango mibale esimba bakende bongo bazala kaka bongo nzambe azala na bango
Bon, merci papa Nangaï. Nalingana loba boye. Est-ce que bando yana mboko yo compienne? Est-ce que c'est basunga yo? Donc so sungama après je logo na ko loba. Bon, kosungama ndeti likambo ya kosunga ndeti na mwa mike. En tout cas zaki boyete ndenge papa len na meke ndewe na double nde ba memango. Ezalai kaka kweleli likambo mutaye akoyi kosimbiso mwana loboko mwa 50 mwa boye donc tosunga mabongo. Omonike ndenge ekomi sikoyo so likambo ekwei papa lena double batamboli na mwa kaye na bango ozosunga boye ti bakanise ye mais na kalizaki mwa mutaye otalo ndeti na kweli likambo ba famille compienne ye mutu na mutu alekana na na ye po tozaka na babulo bosololi esili a moto zwa mwa boye osomba mwa ji po koyamba bapaya zwa mwa boye osala mwa boye donc famille bande koya tovandi tosololi toseki oa kokende po otaso kokende mosala na ntongo mosusu mpe asimbiso mwa eloko omoni mais sikoyo ekomi nyonso tu ekenanu pa papa lento pa double apres bango mibale bakangami bakotala famille ekufelaki mais kosunga oui basunga po kosunga eza kaka mbongo te so moto yo kotala yo déjà eza kosunga yango. Ok, merci beaucoup papa. Tolobaki likambo ya association awa likambo ya association vraiment nayebi ke po ngai pena personnellement nasungama pona bibembe te pona maladi te mais nasungama na administration donc ye bana nga balia nayebi ke bato butu basalela ngai mikanda ezali association donc ezali président Mongo na papa Roger Lufingu en tout cas longoni apena donc je les salue en passant, donc place Bazali, nous avons un compte pour la bango. Donc, et l'autre bengi association, ne ezaka kapona to kunda kabi bembete, pour la malade kakate, ne ngi solo de mais, et ça m'a kamé belé, moi ça kobota, moi m'a kamé belé de famille. Donc voilà, et l'autre ezaka nos familles compénoises, ne ngi to le baki wana. Vraiment papa to que na biso no cité. Est-ce que les cantines no goza na pour na bana na biso to bota awa, to na bana bazuke na kobeba bazokota na babisika makambo ebele kaka teka baputulu biloko mabe makambo mabe. Est-ce que yo ide nini okozala nango mpona bana na biso? Oui, mais wana omoni nde tozalaka na kati ya bana biso baparent fo toyebaka tozalaka na 4 éducation. Tozalaka na éducation ya baparent, toza na éducation ya école, toza na éducation ya église, mpe toza na éducation oyo babengi ya libanda ya ri. Donc soki mwana komo teka putulu donc azwi éducation ya libanda akoti na éducation ya libanda yo paro koyi kobunda na ndeni opesi mwana éducation ya bien mais so akutani na bakamarade moko ya mabe libanda donc bakomolakisa ye déjà oyo bango bakomozwa ya mingi mbongo ye pa kokota na makambo wana siko na kati ya mboko yo paro fozala na sagesse moko. Donc, il faut kotalisa ye avantage nango na désavantage nango. Donc, mabe nango na malamu nango. Lelo eza malamu po bakangi yo nano te. Lobi na onso bakangi yo tala ekesala boyi. Po na minute wana mwana so asa koli osasu neloko okoki komemela yesu te. Po yo oedike déjà osali nyonso okoki kosala. Mais tant que akozwa siko ya libanda eza te ke yo para oedike mabe omemaki ndenge kokore komema ye mais ko okutana na ba oyo ya libanda yango esali abando teke biloko wana soki azali na posa mbongo ebele na baninga baolakisa ye yango wana okokota siko na minute wana fo bando solola na ye otalisa ye mpona nini yo memaki awa eloko nini yo memelaki awa pona nini olongolaki kuno yene awa. Donc otalisa ye ataza na aosala makambo wana yo ozotalisa ye na memaki yo awa pona boye vi na yo ezala boye mais ntango okomi kokota na makambo oyo soki bakangi yo te eza malamu mais mokolo bakokanga yo tala po ezokosala
vi na yo ekokóma ndenge nini soki bandumela babiloko oyo vi na yo ekokóma ndenge nini lobi ya bana na yo ookipe bango ndenge donc ozotalisa ye yango siko place para komaka na sagesse yango wana omona mpe deuxièmement biso baparent fo toyebaka ntango omoni kala to tobande kokola so papa awuti mosala ye aluka yeba mwana to aza wapi mwana etel aza wapi aotuna mwasi mwana etel aza wapi mwana oyo boye ake wapi oyo ake boye fo ayeba kala ko tozala batelefone te omoko osaka na libanda kuna okobeta bale me balandi oyo papa aoluka o mais bana na biso bakoma na telefone benga mwana oyeba place mwana aza mais biso tokoma otika bana liberté moko boye mwana bimi na ye aye ozonga na ye place ake mpe yo mpe mwana azokota otuni ye mpe te nayoka bapapa mosusu ko bana omema bana nanga ndeti bana mindele via bana mindele namona yango mpe erreur moko boye eza te ke so omema mwana via mindele otiki mwana na liberté nyonso non aza na limite na ye yango nalobi biso baparent baafricain fo tozala dire na bana moko aza dire moko aza amikiti tomona na libala nyonso ezaka tanso papa mwa caresse ya bana mama aza dire omona papa tanso mwana asali mabe boye papa obeta te omona mama abete omona libala mosusu papa aza dire mama mwa kolengela bana mais soki bino mibale bokomi ne moko olengela bana mpo to bapesaka akosala nyonso ye alingi akoki kokota ndako aire nyonso to alingi mwana fasi aza na limiti na aire mpo mwana ndenge ozobokole ndenge oza koedike yeba ntango ye mpa kobala akomema oyo opesi ye na libala na ye ndenge omema bana na ye soko bandaki kotiki lese ale akei na ye oko aza na cle na ye aza na badi na ye alingi azonga azongi na ye na tata so na otambola komona mwana mosusu 20 aza libanda mais moi non loba oke classe bo devoir osala te aza liberté donc parent akoya bwemba papa mpe avandi na ye mwana ye akoti na ye sans mpe kopesa ta so papa mbote ake na ye na chambre na ye papa mpe po atuna te owuti wapi rien oyo toza na poto babetaka mwana nga naza dire mama ya bango nde mwa kimia mwana fasi atieke na kati ya libota na kati na ndako na biso parent nanga moko aza dire mpo na biso parent fo contrôler mwa devoir ya mwana fo yeba lobi bana baza ya nini ya mwana omoni so liberté eza mingi bana bazokende osangana na bano ya mabe ali asali eloko wana so deja sa tengami fo luka siko bando otalisa ye vi na ye otalisa ye place bowuti na place bozokende soki abotama awa otalisi ye nano vi na yo omoni ntina na longwa kuna na ye awa mpona bota yo mpona boye mpo vino ezala boye yango nalingi otanga na classe okoki kozala ata na ba 80% ya réussite okoki atoya na poto so otangi te kozala mwa 50% to 60%, mais classe eza déjà avantage kokoma kotanga eza avantage olingi osala mosala ongala osala fo otalisa mwana ya batima olingi osala mosala logistique omema bapalete fo otalisa mwana babiloko wana bana bayebi te baomonaka osombele basket osombele boye ayebi te ndeni otravaille taso ozotravaille bien sikofozala ne die ezala te babetaka bana te basalaka bana te boyeboye boyeboye yango tobebisa yango bana mpo biso bafrika toa teti toza teti donc fo toyeba kontrole bana mwana bimaki obenge na telefone osala 19h na mono na ndako mwana azonde mwana te akovanda ti verte baluka tiwa ata komi mokolo bandi otabisa ye
amona mwasi akoli bandotalisa lobi obala oyo osala yeba lobi mwana akosala so abimi sikoyo oza te yo omona ye te akangi telefone yo mama ozo capacité ke tivete omoni mwana c'est ça futo yeba ndeni tokoki komema bana na biso ndeni tokoki kosala na bana na biso na kati ya mboko po biso baafricain toza teti ya kosakana te soki alibekte eza bakozala teti mpo bana na biso baokula baa baminga koleka biso donc so memie déjà na éducation ya bien ata kuta na éducation ya libanda ezala mwa pasi tolakisaka bango mpe bandeko na biso omoni o papa intel so omoni na nzela apesi ye mbote ezala na respect na ye so ozalaki na bisi telema apesa ye place biso tokoli bongo okovanda te mokolo aza kotelema te namoni mokolo na bengi ye ya kovanda soki alobi te vanda sa batikeli tolakisa bana eloko wana mpe tomemaka bana na biso na église mingi to bazoyoka parole de Dieu eketinda bango babanda kochange place bandaki kosala mabe bazochange mpe basali na nzambe boteyaka bana mingi botalisa bango omoni yango wana ekobanda kochange bana na biso so tozobomba kaka bana na bandako komema na église te yango omona bana na biso bazokutana na bamakambo okoyebi parole de Dieu te akosala nyonso ye alingi akoki komanke mpe bapara na ye so abimi azongi abi aza na liberté na ye donc so mwana akoti nzela wana yo papa azala siko na sagesse akolakise mabe na malamu mpo na minute wana oko akoti aza deja mokolo osala so na eloko akokosala te mpo akokima ne mpe ndako bandotalise mabe nango na malamu nango mabe nango eza nini malamu nango eza nini tio yango nazalaki nango yango wana. Merci beaucoup papa na ngai tokepe na koshite po tozwi mpe mwa temps donc likambo tolobeli kaka nde toyeba ndenge nini tokotomona communauté na biso kendemi ezala te ene ezala te po tozomona ndila ezosimba mpena te ndenge tolobi na bikolo mosusu mais toluka nde tosimbana parce que awa surtout makambo ya bapréfecture bamakambo ebelebele eza mwa mpasi na bandeko na biso mosusu donc ezosenga tokangana tosungana toyeba nzela oyo soki nakei yango nasi nakende kokoma nzela oyo soki nakei nakokoma te donc tolingi mpena papa na ngai tosimbana mpo toluka nzela ya solo communauté na biso etelema ndenge bacommunauté mosusu ezalaka. Alors nayebi te papa susi na ngai ezalaki yango wana nazwa mwa likanisi eza mpa na yo nazwi mwa likanisi eza mpa moninga mosusu mais mokolo mosusu okomona invitation mpa na yo tovanda likanisi oyo tozozwa tosangisa yango mpo emata mpo biso nyonso tozala liboke moko vraiment papa tokenda koshite donc tosilisi vraiment mais mwa mbote soki ezali mwa likanisi ya suka soki ezali okoki kosadresse okoloba na baninga ndenge yo omoneli ndenge tosali émission na biso ntango mosusu okozala na mwa likambo moko ya kobakisa na bandeko obien okozala na mwa mbote okopesa epuis tokata na biso mpo na nga vraiment en tout cas makambo eza ebele mais pona problème ya temps awa bacouvre fe na ba 18h oyo donc towela mpe tokala mingi te 18h donc tokata na biso déjà mais makambo eza bele à la prochaine émission esuki te donc nayebi ndenge nini papa na ngai Gibson azali donc nayebika soki natuni mwa mutuna adeveloppe ebele na bisika oyo nga nakozalaki nao na kotuna déjà se nazwi eyano na ngai alors yango moni toke mwa mosika mais problème eza te eza nango ya oyo soki nini te mais vraiment nazwi mituna nazwi biyano na ngai vraiment papa soki eloba soki ezali opesi soki mwa mbote obien likanisi moko oza nango obombaki obimisi comme ça mpo tokata nasepeli mingi so na développé mpo naza pédagogue so singi eza boye faut faire moi développement banini bon nasepeli mingi koyamba o maître na idée otopartage
napesi bandeko nyonso to bana na Compiègne bambote. En tout cas tozalaka nde toza bomoko na matanga tokutanaka na bafeti tokutanaka mais na kosengaka na Sœur Caro moi c'est pas Crispin na Gilles basalaka nde basalaka ne salaka moi bien surtout biso tutobimaka te na bete bongo esala biso moi bien kokutana bon moi komela moi kobeta bale et que sala biso bien poto yeba na liso na communauté na biso ya bakongolais na sepeli pe na FCP papa lena double ba continuer ka aller na bango mibale batika ba o bazako ba kufelite so ba kufeli batinda ka ba message nde to tinda ka so to za nango to pesa moi mke to za nango na pesi bino nyoso to mbote na pesi famille na ngape mbote bisika nyoso to basali o na zaki na ngwana na sepeli mingi koyamba o na ndako na ngametre. Merci beaucoup papa nanga inga pe na sepeli mena ko zongi sona loko moko o lobi Crispin na mama Caro ezali association ASPI papa Mongo. Ah bon to banda ko sala ngo na terre wana kuna donc ezali ASPI donc on a yebise que no association ya papa Mongo oui to so benga bata noyo to so beta bale yango wana donc association yango na lobi mikanda nyonso ezali na préfecture donc ti lelo yango to linga to sala loko faut to remonter ngo papa ozana makanisi ya bien vraiment félicitations parce que ozongi tinga pene loko atanga na yoki koma papa Crispin na yoki koma mama Caro ba mana ko zambongo ba pesi ye lamba et puis ba pesi pe moi ba farine ba lambi moi mikate ndenge batu ba kota moi un kawana yango nde sikoyo ba no sala quelque chose pour lelo papa to kozala tolo ba mama na ngai ya kufi ndenge mama na ngai kufi bongo papa to kozala mo loko moko lelo papa nde zambe sala na biso ya poto ndenge to zomona au bon to bomba kambongo te mais ce qu'il y a un 500 €, il y a un 200 €, place papa to kena ki sasa to kozwe loko wana mutu akei tango ko ya papa mali ya ki oui papa mali tala bisiko kenda ki bande ko mususu ba ko zaki te mo loko to bakisa ki yangoi mais bisiko to bimisa ki na kesi to zongisi yango na kesi we lekili kolo yangoi papa ezali pona ko to zala ba mandiante mais ezali poto tombula mboka na biso to tombula communauté na biso voilà l'essentiel to mona ki bon non qui ne peut me suivre sur tes pots na voté on attend un peu ma combo tes pots donc donc voilà et là que tu connais bref yangwana li kanto do biwana donc yangwana bien ande ko na biso bo tenir biso pena rigueur te bo limbisa biso to zana couvre feu zo bana déjà à moi de connaître mission oyo eza pena mingte mena pesi mbote na bande ko nyonso o balandi biso bisika nyonso bozwami vraiment batu nyonso o to vai na Compiègne bokozwa invitation et puis bo benga biso na bandako na bino FM production donc yango émission na bino pona point de vue ya ba famille moko na moko to sangana poto tombura eloko na biso papa Double papa Alain papa José Mongo papa Roger Lufingo botelimisa eloko yo bino na tie bino mitu comme ça. En tout cas, vraiment, au revoir, na bande konabiso nyoso, surtout la famille compagnoise B, bande konabiso à Paris, à France Mobimba. Merci beaucoup, bye bye, au revoir.